Information ezalaka na source. Zoe alingi akima, alingi akima nini? Toyebisaka président Félix présence ya famille Kabila na mboka oyo ezali mabe makasi. Ozali dauphin ya Kabila te. Dauphin ya Kabila eza Shadari. Zoe alongwa akima akende Afrique du Sud na mbongo ebele oyo elobami ya 6 millions de dollars. E ba Congolais ba souffrir bandeko bayaki awa, ngai nalobaka busolo mpo Kabila akutaka ngai awa. Tala monene Kabila ayaka nango na lelo, puisque mbongo nde efungolaka moto. Zoe alingaki akima, bakangi ye na aéroport, babotoli ye passeport, babotoli na mbongo. Nde omoni bazo bamemi ye na ANR. Mais eloko ezokamwisa biso, eloko ezokamwisaka biso, bazwi su passeport, bazongisili Zoe. Ah! Awa reunion ya ba senateur ekoti ekoti wapi? Ngai nalobaka nde bosolo ebandi na lopango ya busha, eh, ya Bachi. Bachi azalaki te, ayoka boye hey, bobima ye abengani bango, bamoni baza mitelengani, bakei kosala reunion na lopango ya Kimbuta ancien gouverneur, nde esika basala reunion. Nini eleki kuna? Reunion na bango balobi to echoue na coup d'etat, tokosala boni? Yango nayebisaka president kopesa confiance na mutu te, pesa confiance na Nzambe, po tomona pe makambo eza ebele oyo eza emission na sala. Samson mutu abomaka ye Delile, tala Sami Badibanga na kati ya ba senateur, mais eza eza likambo ya kokamwa hein? Mais aza ndeko ya Fatshi, bakoli na ye esika moko na lopango oyo na Belgique mpe esika moko. Likambo ya Sami Badibanga turu ya liboso batangaki tonga oyo bacubaki papa Etienne na Belgique, ye moto apesaki numero ya telefone mpo babenga docteur wana. Sami Badibanga bakotango mbala boni? Ok, bonjour, bonjour au balandi ya Pasteur Ali Mwana 12 ans, nazali liboso ya chaîne ya Musakulu Shak TV oyo bolandaka ngai mingi, oyo nayebisaka bino bosavone massivement mpo boyoka ba verite réalité ezoleka na kati ya mboka na biso epai ya bureau d'âge oyo bomesani koyeba oyo ezali Musakuli Shaku TV nde chaîne na biso oyo bolandaka nga mingi, bosavone massivement. Napesi nanu condoléance na ngai na famille Damas Balambu oyo mama Muswamba Maki Balambu oyo aza na Suisse aleli du progrès makasi akufi kombata ya makasi akufi, bozoloba te mais akufelaki wapi? Akufelaki na Angleterre. Na condoléance ebele napesi mama Kati Ndumbi na Canada, mama na Rachel oyo asali ke navanda na Kinshasa. Nabosani te kopesa mama Ndombaka Mwanya na Suède bambote ebele, boza ebele. Ndeko na ngai Mwanda na commune ya Luiza, félicitations na ba encouragement na yo. Ndeko na ngai ya Bukavu, boza ebele. Soki nalobi Suède, Turquie, Angleterre, Allemagne, France kutu koloba te, TV eza ngonga, mais bino bolanda nde ngai, bobengaka ndenge nasepeli monde mobimba banda nasala émission atikala kozwa bapele ya boye te. Nde namoni ke oui, bosepelaka na ngai, bolingaka ngai. Nazobeta masolo place oyo nakoki koya kosala mwa analyse moke mpo na coup d'état, mais nazobanda na likambo esalami lobi ya Zoe Kabila. Awa nde source ya information oyo biso toyebisaka bino, bomona neti maseki tolobi kwanga tikila bateke, puisque moto akoleka bateke na kwanga aza te. Mbwa tikila baluba ya nganda njika na basonge ya Kabinda, moto akoleka bango aza te. Information ezalaka na source. Zoe alingi akima, alingi akima nini? Toyebisaka président Félix présence ya famille Kabila na mboka oyo Ezali mabe makasi. Ozali dauphin ya Kabila te. Dauphin ya Kabila eza Shadari. Jose Eduardo dauphin na ye abengani ye, akangi na mwana na ye. Lelo Angola eza kimia. Eloko nini ozomona? Oui, osali ndenge elingi koloba ou bien kotika trace que de président na bomoi na RDC mbala liboso. Mais sikoyo so ezosimba te. Il faut bengana bango, koboma te, bengana bango. Chaque jour balakisa yo munduki, chaque jour. Mais mokolo mosusu munduki ekozwa yo te. Tolobaka bato bazokima bawili bakonga ba Ebine Karubi, Bantambwe Mwamba, Azaria Soroberwa, ba Richard Muyeji, baza ebele bazokutana kaka kuna. Tozalaki koloba, toza banganga na maloba. Ntango bato bakosangana kuna, nini bakoloba? Puisque baza ba milliardaire na bakabila. Tala ndenge Zoe alingi akima. Zoe alongwa akima akende Afrique du Sud na mbongo ebele oyo elobami ya 6 millions de dollars. E ba Congolais ba souffrir. Bandeko bayaki awa, ngai nalobaka busolo mpo Kabila akutaka ngai awa. Tala monene Kabila ayaka nango na lelo, puisque mbongo nde efungolaka moto. Kabila ntango ayaki azalaki na 100 dollars, me bazwi mbongo, mbongo yango bazwi na mboka, bakomi kobundisa bakolo mboka, babotola mboka. Fati, tokoloba mbala boni lelo erenye ekoti yo na litoyi, omoni nde osutuki. E Fati beton, lelo bana bato oyo tolinga kozala wapi? Zoe alingaki akima, bakangi ye na aéroport, babotoli ye passeport, babotoli na mbongo, nde omoni bamemi ye na ANR. Me eloko ezokamwisa biso, eloko ezokamwisaka biso, bazwi su passeport, bazongisili Zoe. Ah bandeko, eza nini? Quelle maladie na Congo? Eza nini? Quel envoûtement? Bokangi moto alingi akima, bobotoli passeport, bozwi su passeport, bozongisili ye. Me sukasuka akokima, sukasuka akokima. Lelo basenateur nalobaka bamisio na biso nde bayemba na lingala, mwasi akei atiki mobali na bana, omoni mwasi ayi lisusu pakapaka abosani eloko. Bato wana bazoya na union sacrée, tolobaka yango kala te, bayebi eloko bazoya. Mpo ngai nandimi te ke Ngoyi Kasanji akosoutenir Fatshi, Bushab akosoutenir Fatshi, nandimi yango te. Ata oyebisi ngai ndenge nini, lelo Lambert Mende akomi porte parole ya union sacrée, ezosala soni. Siki bato nyonso batondi tondi oyo bakosala te vraiment, ata bino moko Fatshi beton. Eh papa, lelo avion ndenge oza kozunguruka zunguruka zunguruka likolo wana, ozongi na yo, puisque déjà RTNC basoda bazalaki wana, toyebi tu koloba te, toyebi te. Sikoyo mbala moko Kabila alingi asala ndenge asala Laurent Désiré Kabila kaka na janvier oyo, motu abeta lisasi te, motu alela te. Mbala moko Kabila akitaka te, asali nini? Akiti. Sikoyo Kabila so akiti, John Numbi aye, Kalev Mutondo aye, babiso oyo na bana na bakoko yaya, tolingi tosuka wapi? Lelo basénateur basali réunion na Kinshasa, mais nakende na Afrique du Sud, naza bureau d'âge, bolimbisa ngai. Réunion ya liboso balingi basala na Cape Town. Félicitations na badiaspora na biso, batindili nga bamessage ebele ebele oyo babenga plus de 20 diaspora. Félicitations papa, babengani bango, bokosala réunion na Afrique du Sud awa te, tokotala nde babengi mwana 12 ans. Yebisa bandeko bolunga na distraction. Lobi samedi bazokende kosala réunion na Durban, kaka na Afrique du Sud. Durban ezali mopanzi ya mai. Nde badiaspora bayebisi ngai mwana 12 ans, tokolanda bango ntina Durban. Awa tozoloba deja badiaspora baza na kati ya Durban, bazozela bango, bakota réunion te. Me bato oyo bazokosa awa, naza maladi, libumu eza kovimba, libumu eza kosala boye, e nakei nini kuna. Awa réunion ya basénateur ekoti, ekoti wapi? Ngai nalobaka nde bosolo, ebandi na lopango ya busha, ya Bachi. Bachi azalaki te, ayoka boye hey, bobima ye abengani bango, bamoni baza mitelengani, bakei kosala réunion na lopango ya Kimbuta, ancien gouverneur, nde esika basala réunion. Nini eleki kuna? Réunion na bango balobi to échoué na coup d'état. Tokosala boni? Hein? Tokosala boni? Réunion yango wana. Mais yoka sikoyo bango na bango. Totuni mutu te, tofingi te, eh? Justice mpe etuni te. Toyoki Matata Mponi alamuki. Oh, ngai nazalaki te, botanga na biloko na bino wana te. Oh, nani atuni yo? Eh, Matata Mponi, nani atuni yo? Lelo na tongo lisusu Bushabu abandi. Oh, botanga ngai na biloko. Bakomi sasale sasale. Oyo balobaka mbinzo nyonso baliaka te. O Fatshi Beton. O Fatshi Beton. Bokomi sasale sasale ba sénateur. Po biso kuna toana ba sénateur te. Omoni? Yango nayebisaka président kopesa confiance na mutu te, pesa confiance na Nzambe. Po tomona pe makambo eza ebele oyo eza émission na osala Samson mutu abomaka ye Delile. Tala Sami Badibanga na kati ya ba sénateur. Mais eza eza likambo ya kokamwa. Hein? Mais aza ndeko ya Fatshi. Bakoli na ye esika moko na lupango oyo. Na Belgique pe esika moko. Likambo ya Sami Badibanga turu ya liboso batangaki tonga oyo bacubaki papa Etienne na Belgique, ye moto apesaki numero ya telefone mpo babenga docteur wana. Sami Badibanga bakotango mbala boni. Papa, toza koyebisa mokonzi boye, tozozela François Beya atangela biso bakombo oyo natangi oyo eza ya likolo likolo, me bakombo ezali ebele, abomba te. Na ba pasteur bazali, na ba député, na ba ministre, na ba parlementaire debout, tout tout, na basi bazali singa matembele. Me bato oyo baye, yo obengaki bango boya tosala mosala tosunga ba peuple, me baye kokwense yo. Lelo bakangi lisusu aga aga société ya Olive Lembe egal egal bakangi yango puisque ezalaki ya ye te, ezalaki Orkamat ya botoli ya changer kombo, mais lelo babotoli yango ba changer lisusu kombo, babotoli te mais ba changer kombo, tozolandela yango. Papa, eloko nini ezozanga kozwa famille ya Kabila kobengana bango na mboka oyo? Ntango yo okokufa okoloba tolobaki te, oyo baloba balobaka bushala bwamba na shabufa bantu, puisque toloba mikolo nyonso. Hein, papa, toloba mikolo nyonso toboyi te, yo oza bien okopumbwa nde bakangaki likolo wana, oke soki wapi ovandi, me biso oyo Brazzaville bayebi biso te, Gabon kutu Rwanda nde balinga basilisa biso ntina bakati ya bandako. Lokola ozwi décision, omoni sikoyo ba preuve, sala sikoyo lokola mobali. Ba sénateur oyo lokola bango moko baswani kuna, toyoki yango lisusu ya solo, baswani bango na bango ba sénateur balobi boye, ah bolingi bokwisa gouvernement biso totikala ba chômeur. Ah, ntango basalaki likopo ya coup d'état bino boyebaki te, mais ntango erate boye kobaluka oyo bosali bino ba sénateur bolingi totikala ba chômeur te. Ba sénateur mpe na mboka ezaka bino te, mpo soki tolingi kotala depuis Mobutu ti lelo jeune aza kuna te, ezala na députation, ezala na makambo nyonso, ba jeune baza te. Ka ba mikolo bosali mpe mingi, boza na bambongo, bofatigue déjà, bovanda mpe, hein? Lelo François Beya fo asilisa carrière na ye politique kitoko, mais lelo azosilisa yango. Yokanisi Fatshi akotika ye? Nga mwana duza moto aloba so Fatshi atiki ye, e base etomboki te, base ekotomboka puisque pouvoir eza ya base. Base nde elobaka eretirer signature na banzi. Olandaka biso puisque namonaki ndenge otunaki ntango tozalaki na yo mokolo batumbaka pine na libération ya Vital Kamerhe, otunaki yango, nasepelaki. Oui, olandaka biso, mais soki ozolanda base yango batondi awa, papa, ya mbala oyo kotika mutu te. Bato basali trop, baza na mbongo ebele, bazofinancer financer financer. Bamindele mpe baa babola te, bazoluka mbongo ndenge biso nyonso toluka, mais lokola bakwei na piège, bapreuve ezali ya coup d'état. Ezali te ke balingaki basala oyo bazalaki kopréparer te, basali nde, mais munduki ekei kobeta na poto. Basali munduki na bango europeo ebeti na poto. Kondima te chaque jour balakisa. Tala nanu ya Goma, ya avion maréchal. Lelo azalaka te mwana bato atika mwasi na bana. Yo moko okenda otala mwasi ya maréchal, mais esalaka biso pasi, mwana moke. Banani baboma ye? Bantambwe Mwamba. Lelo bazonga susu na baunion sacrée. E papa, ndenge tolobaloba boye, biso toyebani makasi soki ke. Ere oyo oza soki wapi lokola président Burkina Faso, mbele awa moto atelemi te na motema oyo ya bango, mbele moto atelemi te. C'est-à-dire Zoe alingi akima, ayebi alingi akima mpo na nini. Bango kuna oyo ngai nazalaki te, botanga na makambo ya buzoba te wana boshabu o eh, Matata Mponi o botanga ngai te, me batangi bakombo na bango te, batangi bakombo na bango te. C'est-à-dire lumbalumba ebimaka solo pamba te. Bango moko bayebi eloko basali. Lokola erate, eza Nzambe na yo, eza kolela ya bapeuple, ezali Nzambe yo otombolaka na stade Martyr na bato ya makasi mpe ozwaka mpo basécuriser yo. Yango tobeti maboko, mais tala nsima, zonga moto, longola baerreur oyo eza bongo ya kipasteur ta. Yesu abetaka bato bafimbo. Namona mpe sango mosusu asimbi komunio, azokende mpo alesa mondimi. Mondimi impoli, sango atika na komunio, abambula ye mbata. Salaka biloko ya ndenge wana. Eza bureau d'âge. Nazalaki na maloba moke ya kopesa départ ya kokima ya Zoe na basénateur. Biloko bazosala na attaque na bango erate. Sokola armée, sokola la police. Mokolo yango Kasongo ayaki awa, Silvano tozalaki awa, atelemi wana, akitaki te, mais aza numero ya ville ya Kinshasa, inspecteur. Sikoyo sécurité yango eza wapi? Toyebi ke awa na 10e mairie ezali na parti te. Okokuta bato jour au jour. Bato oyo ngai nazoloba bafutamaka te. Soki biso tolobi te, mosusu akoloba aza te. Bazoya na volonté na bango, bolingo na mbongo na bango na transport na bango chaque jour. Mais soki ye na baparti mosusu, ere oyo ekuti banda batiaka dena, soki banda dimanche ti lelo, moto anyataka kuna te na basécurité bakima bazalaka te. Mais awa kutu kuna bapesaka bango mbongo na batricot, mais tala bato bakimi. Mais awa bapesaka bato biloko te. Toza na bolingo ya mboka na biso, ya changement de mentalité. Toza na bolingo ya président na biso, toza na bolingo ya biso bapeuple. Yango wana ezali message moke na chaîne ya Chaque Mosakoli TV. Bos'abonner massivement. C'est Pasteur Ali Mwana 12 ans. Numéro ya téléphone, mama Katindumi na Canada, mama na Rachel, nabosani te, ah, Olivier Molamba na aéroport ya Paris. Ezali kitoko makasi. Bandeko boza ebele. Nandimaki te ke na Luiza na Bukavu, ndeko ya Bukavu, nafingaki Kamerhe te. Ndeko na ngai, nkombo nde ekimi ngai, nalobi nde ezaleli. Nafingaki Kamerhe te, nalobaki Kamerhe azalaki président ya baétudiant ya ba libanda, soki Rwanda, soki Uganda, soki Burundi. Nalobaki bongo Azarias soi Azarias memema. Nafingaki Kamerhe te. Soki olobi ke Kamerhe aza Congolais, bon, toza na démocratie bien. Namonaki oatakaki ngai te, mais osengaki ngai, ngai mpe nasengi yo. Nafingaki Kamerhe te. Nayebi monde mobimbo bolanda mwana 12 ans na minute oyo. Succès na succès. Nzambe ya likolo apambola bino. Soki boza na besoin na ngai, bobengi cameraman Chaque Mosakoli TV, akokoma epai na nga. Nga mpe nasi napesi bino numero ya telefone. Nazalaka chaque jour ndenge bozomona awa na permanence na biso ya 10e mairie. Nzambe ya likolo abatela bino. C'est Pasteur Ali Mwana 12 ans, bureau d'âge. Abonnez-vous sur notre chaîne, cliquez sur la cloche de notification pour ne rien rater de nos publications.